Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Soki moninga abali sepela balobaka bongo il faut ko sepela kana libala surtout ya moninga soki moni moninga abali il faut ko sepela ka parce que yayo pe ezanango na nzela donc ezalaka moi bongo sali sali cher boutio sali cher abonné sali cher connaissance sali surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et chère connaissance, yale loto meme libino tonton Bobo Manoka, le président surtout ya groupe ya les étoiles de Bobo yango ebele abatu babenga kae mingi mingi kaka le président. Bandeko makambo de makambo, le mariage caché surtout de tonton Bobo Manoka et Bele Abatu, balingi bayeba, c'est est-ce que ezalaka ya solo to ezanango kandenge balubaka. Yango toye lelo ko sala moi éclaircissement surtout na makambo oyo ya le mariage caché de notre président Bobo Manoka. Avant tout banda bandeko na émission na biso ya lelo no singa na batu oyo surtout si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso chaîne moko kitoko makasi chaîne moko batoli chaîne moko ya ba analyse ya bien et pourquoi pas chaîne moko ya bana ya nzambi bande ko bo s'abonner à cliquer aussi sur la cloche de notification pour recevoir surtout les nouveautés de notre chaîne, aimer la vidéo, commenter et partager et ko sala biso oyo tolobaka chaque jour tokos makasi bandeko ba commentaire na bino et ko sala biso kitoko ba partage pe na bino et ko sala biso kitoko makasi bandeko makambo nde makambo balobi eza ya koyinda le mariage caché de notre président le Bobo Manoka ebele ya batu vraiment balingaka bayeba surtout pour na vie ya ba star na biso vie ya ba comédien na biso ebele ya batu balingaka bayeba soki bazalaka marié soki bazalaka engagé ebele ya batu donc balingaka penza bayeba yango ebele ya batu babando tuna tuna biso ba mona tellement ba photo oyo kili kili ba mona pe ebele ya batu ba salela ba émission pour nakoloba ke non le mariage de tonton Bobo était annulé ba mosusu ba lobi ke non le mariage de tonton Bobo donc ba moi mituna mituna ezalaki ebele epa ya bandeko c'est ainsi que ba tindeli biso ba message pour nako confirmer yango biso pe to kendaki ko sala ba enquête na biso ka ndenge ezalaka parce que soki mituna eza to vanda kapite to kendaka penza na CC ko landela penza ba information pour que to ya ko pesa bino ba information ya sursir pe ya solo. Yango ba numéro na biso eza affiché kuna soki boza na posa boza na ba question boza na mituna to boza kandenge zalaka na mwa nini bo komela biso na ba WhatsApp e osala biso kitoko boko kipe ko benga en tout cas tozalaka na biso na problème te ya koyamba to koyamba na biso kaka ndenge ezalaka bandeko makambo yango yo makambo o bato nyonso bazotuna po na mariage ya tonton Bobo bandeko je suis sûr que ebele ya bato o bazalaka vraiment na habitude ya kokota surtout na chaîne na biso ba comprendre déjà na sina sala ba émission na ba émission concernant les mariages de tonton Bobo et surtout po na bandeko mosusu oyo nanu bakota te po na kotala biographie ya tonton Bobo Manoka en tout cas na chaîne na biso ezalaka boko kina bino bino kokota kuna mbota la biographie na ye parcours na ye denge nini abandaki ba makamu na ya théâtre denge nini
Donc ti lelo akoma ndenge nini donc ezala mwa bongo. Sikoyo bandeko en ce qui concerne mariage à tonton Bobo kandenge bomo na ba photo kili kili ezo tambola. Ba photo na ba vidéo ezo tambola ebele ya bato bazolo ba mariage à Bobo, mariage à Bobo, mariage à Bobo. Eza somo. Bandeko oyo penza ezan de film oyo tonton Bobo a tourna ki c'était l'année passée. Titre ango ezala Kanzing Zong de titre ya film wana. Donc so bozan a posa penza okendo mona makambo yo bokende kana chaîne ya tonton Bobo bokokuta kuna Zing Zong en tout cas ezala ki film moko kitoko makasi. Film moko édifia ebele ya batu, film moko édicapé ebele ya batu. Donc ba photo onyon sobo omona ezo circulé, ba video onyon sobo omona batu aso salela salela, eza nango réalité te. Eza réalité te, eza nango makambo a filme. Makambo a filme penza yango bo omona kutu moto abando kotisa marié qui est le tonton Bobo ezala kinde Karine Mpala mama Karine Mpala lokapi international yende akotisa kutu tonton Bobo jour ango et puis moi si penza mutu oyo akotisa kiye na jour ali bala wana ezala kinde tonton Jérémy mama nangaye yende mutu akotisa ki moi si donc ba tonton Marion so bazala ki na filme wana ba Cardozo ba princesse Ilunga donc ezala ki moi filme moko kitoko ma kasi ti lelo ebele ya batukutu batala kango eza film moko en tout cas a ezaki bien organisé bien préparé surtout donc eza film moko kitoko makasi sukoyo ebele ya batulelo bakomi komona ba photo o na ba Facebook ba omona monango ebele ya batusuko bazo kanisa ke non tonton Bobo auti kobala tonton Bobo auti kobala bandeko eza nango makambo ya film na bango donc ba théâtre ba salaki yango bomuna ki balata ki kitoko bo kanisa ki en réalité penza ezala ki jour à mariage mariage na yete ezala ki nango na ba théâtre yango babilo mosusu bandeko il faut ko comprendre ka kandenge ezala ka soki bomoni ba mwa star na biso er mosusu bomoni bango bomoni to ba photo na bango balati surtout basi balati ba robe ba mariage bozala na mino pressé te ya kokota kota ki babali obo ebote yango ezala bien botuna biso biso pe tokoya kopesa bino ba information moko eza nango exact ezala mwa bongo donc ebele kati na bango omona tabasi balati ba robe de mariage bokanisi ke autikobala nzoka ezalaki na bango ba mariage ka ba film ndenge ezalaka yango balataki bongo monika mtu alataki na robe ba pembe omoni pe mobali alataki na veste ezalaki na bango mariage ya film ka ndenge ezalaka donc ba bazwa ka pe ba photo kwa omona pe bazwi ba photo na bango ya kitoko wana ezana ba mususu batiaka ngo na ba Facebook donc ezala mwa bongo ya pona ko si a vraiment moi éclaircissement na makamboyo donc ndenge bomona ki tonton Bobo alata ki kitoko boye neti marié ake kobala en tout cas ezala ki nde na film moko ya Zing Zong ezala kande na chaîne ya tonton Bobo Manuka donc moi si na epembeni ezala ki nango na film bande ko film ngo ezaka pe kitoko yango nazo encourager batu onyon soto tu soki nanu o s'abonner te na chaîne ya tonton Bobo Manuka na osenga yo na kombo ya nzambe na système surtout ya bientôt kende kuna bo s'abonner ka bo soutenir ka surtout ba comédien na biso pona musala kitoko o ba osalaka bo soutenir bango façon na bino penza ko soutenir bango ezande ko s'abonner na ba chaîne na bango pe ko talaka ba film oyo bazo tiaka eza façon monene ya ko s'abonner tango pe bozo talaka ba film bazo ngona ba publicité ezo lekaka en tout cas ko kataka ba publicité wana te botika ngo eza kaka façon moko ya ko soutenir surtout bango ya ko sala ke non musala na bango penza ekindaka liboso yango to senga na bino nyonso pona bandeko mosusu soki nanu botali film neti film oya sika ya du lundi au lundi soki nanu okendaki kotala ngo te en tout cas na osenga na yo ndeko kende kota na chaîne ya tonton Bobo Manuka
kende ba film pe ya kitoko kuna ezalaka hein bo kendo tala bo emaka bo komantaka pe soki oza pe na mwa suggestion na yo okoki kotika ngo na ba commentaire ye pe alanda kango kitoko makasi hein pi ayo kaka oyo ba fan na ye bazoloba alinga penza koyoka o ba fan na ye bazoloba surtout na cadre ya bien pa ya mafinga parce que to yebike ebele ya bato mona bakoti na ba commentaire bakomi ko finga wana za façon moko ya ko décourager surtout star na binu. Donc eza mwa bongo tonton Bobo Manoka aza papa azalaka na bana na ye azala pe na mwasi na ye et donc soki déjà boyebike aza na bana donc mama ya bana wana azalaka ezala bongo donc bana moko ki toko makasi bandeko wana penza tonton Bobo et puis azalaka mpe star ya bien azalaka pe tonton moko ya bien asololaka pe bien makasi asololaka penza kitoko azalaka totalement et encore social na batu onyon surtout asololana bango et puis apesaka pe batu mosusu conseil moko ya bien toyebike eza na batu ebele soki peut-être mutu azaki na groupe na ye afongoli groupe na ye azo formaka batu hein moni mutu azo formaka batu après quelques temps monika batu wana bazo longwa longwa oyalongwe et puis bake pe ko sala na bango pe ba groupe na bango ebele ya bango ya batu ba misala kaneti ba enemi omona mutu oya bandaki donc président na bango omona asali bana na ineti ba enemi mais c'est pas le cas avec tonton Bobo en tout cas bana na enyoso o ba balongwa na groupe na ye ba kepe ko fongola ba groupe na bango en tout cas azwa ka bango neti ka bana na ye et puis alinga ka bango mingi azala ka na ye na ba parti prité donc bana nyoso ba jwa ki pa na ye azwa ka bango neti ka bango nyoso na pied moko d'égalité donc azala moi bongo bien que il y a pas longtemps ebele toyoka ki ba rumeur ya batu mosusu batu sika surtout ba okota na groupe na ye ba bandeki ko se plaindre que non pourquoi tonton Bobo azwaka mingi batu alibanda ke biso batu andako to jouer na ba na nani na film alobi batu alibanda nde abengisaka bango ebele me bango bana ndako azwaka penza bango te eloko mosusu pe oyo tolingi tobakisa eza ke bana ndako bo komprenaka na cadre nini ye aza president azomona soki ya moni ke peut-être ba kalite oyo azoluka to role oyo azoluka na film wana na casting wana peut-être bino bana ndako bozana ngote mais amona kango libanda yango akozwaka bana libanda ba ya tombe o jouer bino bana ndako pe bomona wana bokwa améliorer façon na bino ya ko jouer ezalaka bongo ezate ke azo mema batu libanda parce que bango baza spécial to bango ayebana na bango te aza besoin na mutu oyo ako incarner role kitoko mutu openza ako jouer bien makasi yango atiaye apesa ye role wana a jouer soki bino bana ya ndako nanu bozo mikoti sa te to bozo incarner ka ba role na bino te en tout cas moya ko zwa pe bino e kozala te donc to singa kana bino bana ndako bana nyonso ya les amis les étoiles de Bobo Pito place yon sobo landa biso boye bakie papa na bino alinga bino mingi yango azo forme bino un jour bino pe bo bandule kaka na ba television kandenge batu mususu bazo leka deja parce que bana ndako deja bao ba jwaka deja na les amis de Bobo eza na batu mususu deja bazo lekaka ba benja wana nyonso bango nyonso wana baza bana les amis de Bobo les étoiles de Bobo deja bazo lekaka donc bino nde il faut bo travayaka dur bo travayaka bo convaincraka surtout papa na bino amo na bino ke non bo sala musala penza boza na posa musala na bino bo komona ke un jour bino peto bando tala bino mingi makasi en tout cas la famille
wana mwa message muke kaka tonga to partager na bino mwa éclaircissement surtout na makambo oyo ezolobama surtout na ba réseaux sociaux ba tu ebele o libala ya tonton Bobo Manoko ezalaki annulé o libala ya tonton Bobo o tonton Bobo otiko bala donc ezalaki mwa ebele ebele tango tozwaki ba message na bino yango tolobaki te to ya kaka to sala émission to sala éclaircissement surtout na makambo oyo batu nyonso oyo baye bakite batu nyonso oyo bazaki na ba confusion en tout cas boye bakie eza nango libala ya solo te eza nango libala ya ba film kandenge ezalaka yango ezalaka bongo yango to pesa mwa toli mwa conseil kandenge ezalaka na ba marié nyonso oyo bakobala surtout samedi ba oyo bakoya kopesela bango ba pré-dot ba oyo bakoya kopesela bango ba dot na ba oyo pe bakosala ba mariage na bango vendredi to samedi to dimanche parce que to yebike mingi mingi ebele ya batu basala ka ba mariage vendredi samedi dimanche to yoko pesa bino conseil ezalaka bongo donc boye ba que mariage ezalaka totalement et encore constitution divine donc tango bo bala wana eloko ali boso surtout na kati ya mariage il faut ko tiaka nzambe au centre ya mariage na bino nzambe penza azala au centre ya mariage na bino et puis libala etambolaka mingi mingi kitoko na dialogue pardon aussi na persévérance donc botia kanzambe liboso botia kanzambe au centre bozala batu oyo bo bando communikaka mwasi na mobali basurulaka ba dialogaka et puis bozala batu moko ya koyeba ko pardonaka soki mobali to mwasi na yo asaleli yo likambo moko esali yo pasi na motema yebaka kolobela ye et puis yebaka ko pardonner ye pe ko oublier makambo o nyonso ya mabe moninga asalelaki yo persévérance aussi ezalaka surtout na côté ya comportement tango bo bala na wana mutu na mutu aye na famille na ye aye na comportement na ye donc la persévérance surtout et rosala que libala na bino okende pe encore et toujours liboso donc ezala mwa bongo surtout nzambe nzambe nde nyonso nzambe nde makambo soki botie nzambe au centre surtout ya mariage na bino makambo nyonso oyo tu bosala ekokende nango parce que nzambe aza na contrôle nzambe aza au centre makambo nyonso tu bokoplanifie ba projet nyonso tu bokoplanifie ekosimba nango libala eyaka na bitumba pa possible eyaka penza na ba bitumba ebele yango soki ozokota na ndako ya libala kotika nzambe te soki obandaki kojene epai na bino ata na ndako ya libala continue toujours na ba jeune na bino po na convaincre Satana. Donc ezalaka bongo cher boutchou cher abonné et cher connaissance to komi vraiment na moi suka ya émission na biso ya lilo yango to sengika partage commentaire na ba jeune na bino et ko sala biso oyo to lobaka chaque jour tokos makasi bye bye la famille et à la prochaine.